Maman Jolie, c'est quoi makambu ya Inde? Oh biso toyoka ki mambo Inde wana. Aku fina enzite mama. Nade kubi anangale maire de gena enzite. Enzite. Bonjour très chers téléspectateurs, on est là sur la chaîne d'Ada International TV. Toé Awana Matanga et Papa Dadi Kitambala Mesebio. Je suis là, Jocelyne Bakondizola, la femme non utilisée. Bonjour Maman Jolie. Bonjour. Maman Jolie, tos yeux les sous Awana Matanga ya Mesebio. Ngal Miko Benga et Mesebio tapis rouge. Papa Dadi Kitambala. Ozui Sango Ndeni. Nazoi Sango depuis l'obi na 23 ans. Nazali na megate. Idée moyelinga na sina matin mbeto ngala. Nazui téléphone na kota ta internet na mode gratuit. Na fongoli Facebook ba message côté belé. Maman nazui message mo na fongoli ya fan mo na poto abinanga joli dadi akufinga na bien jamais. Ya ba de kufitera ngolo kuta ebi kazobela mais akufita bi kota na mire na yo tala baninga na yo ndenge ba komate na yo kota sko na page Facebook nanga nde na yo komona baninga nde ba komate ki ya dadi akufi en tout cas nazalaki inconsolable na bandi kolela ngai moko na butu wana na miyebele kite na okende wapi na obandela wapi na bandi kolela ti na yo sa prière na lali nde na tongo to ya awa to okuta na ba comédien nyonso awa ndo moni to vanda to ki bana tongo to kolela na bana ya dadi na famille ya dadi. Et ça le kondeni ni koya na ba matanga ya ba acteur na biso o ba yebani to yebi ke mama visa père son âme nie pas ala moko kati na lisanga o yoka shoka ngondeni ozwa ka ngondeni paso. Eza pasi pesa mawande ngana donc monsieur eza pasi mama eza pasi mutu moto se moto ka shoka okufa ona omona na kufa nde frère nanga parce que ngana banne dadi to na banda théâtre nanga sika mutu asimbanga na loboko boza ya dadi ya dadi mimanga na babraza ya dadi kutanisa na batu minene zolela vraiment zolela dadi zolela pe sona molimo na pe mana kimia pe sona molimo ya dadi pe mana kimia to moni Maman Jolie azo kokate inconsolable azolela vraiment ya dadi azolela ete na monde ya théâtre azozwa ndeko na ya makila. Maman Jolie quand to kitina matanga wa déjà toyoki ba makamusu se bimé belé mais to tu ko information sur est vrai et pas moi na papa dadi ke mamnyo surtout maman Olive mtazana ona maboko parlo lingolo bani na bato ba limba bebisa kombo maman Olive ba saluer bon salut réputation ya maman Olive deni parce que ngai na solana ya dadi ya dadi alobaki ke ayi sai biso maman Olive abaki ko benga po affaire voyager pour bakende ko opérer alobaki pe dadi binga na ngi ba opérer nga awate na lingi na ngai te nazoluka basala nga transfert bako kosala nga opération libanda maman Olive toyebi ke atika biso ba comédien te azala na biso à chaque fois yem ta sister biso na ba matanga ata comédien azobela azala wana pembeni na biso pour na ko soutenir biso réputation na ba obebisa ngo par rapport ya nini na ebité maman Olive asayini. Tozu peut déjà confirmation assuré pas moi na papa dadi que Maman Olive mambo bandel tisuka yemtazaki na mutu nto ba papa dadi tiki bana combien. Bon, on a photo na famille biologique na ye na ebika dadi za papa ya bana ebele mais nombre na ebité photo na famille bien na moi nende bolobi yemta ko pesa nombre exact ya bandeko na nyonso. Ok, tozu Maman Jolie n'a pas si vraiment la coller la bino mo bomo na ka ndenge émotion eza na kati ya mitema batu kama ndenge komeli batu loko akake ezambi la été là partout les le kweli biso na makolo to baka ko supporter Maman Jolie pas si nino yo kaka tango monaka batu bazotika bana bazokufa pour peut to ebi otikala na bana ya mama visa
pasi wana ozwaka ngo ndeni ntango okitaka na place bato bakufelaka? Balobi moto nana okufela être sûr te mukolo okufela oyeba pasi oyo ndenge esalaka eza na chaque fois comédien akufaka rappelanga ka matanga visa donc tant nalelaka susu double alolela mais eza pasi kotika bayela yatiki mpe bana ya mikie bazali bana ya mikie vraiment baza ebele mais eza pasi elo na osengaka bandeko na biso ya libanda balemba te batala ya dadi atiki bana bao nyonso bavandaka kolinga dadi dikambala basoutenir mwasi ya dadi atiki mwasi na bana bozwa so na bango baklasse ezali veva mwasi soki aide eza te aosuka wapi donc vraiment eza pasi eza pasi ya dadi kitambala atiki mwasi na bana eza pasi mais lelo oyo tomonaka pasi ezalaka nde toza awa soki deja baketika mutu na place ya suka na ye tomona pasi esili tomona lisu bino te boya te est-ce que vraiment eloko wana epai ya dadi ekozala mpo ndenge olobi ozwaka pasi ozwaka ya dadi lokola mutu nyonso tu te ozwaki vraiment lokola être cher na yo mpo yo mpo okufela oyebi pasi wana est ce que obanda kozonga de temps en temps otala bana ye dadi to yo mpo okendeka lokola baninga nyonso bakendaka? Vraiment na monde artistique toza déjà na bassociation oyo ezosenga biso to assistaka eza te keso moto akufi nde totiki famille totiki bana ye non tobanda kozonga mpo bassociation ezali kozonga kotala bana mowei kosoutenir ata na mokie ata na mwa savo ya bilamba wana ekobanda kozanga te. En tout cas, l'association ici est salama, donc il faut kotika beauté parce que ba comédie ba koma kaka lokola biloko moya pamba batbalo bakaba kritika bango non to linga na bolingo ezali pourquoi pas so ozuma mkioleka otala pe bana ya dadi wana j'espère que kozanga te atanga ite bande ko msuba pe ba koleka pona osala même geste. L'association esalami katon dadi kitambala kufi to esalamaki avant to esalami ton pulu la kufi poto okaboleka kabolela ka to okokate bosunga association esalami kala to kasiko na matanga papa dadi ya elongo mone toza boya ba miko baloba musapi mo esokola elongi te ata so biso moto osala to senga ka edali banda batu basingwa biso nde nazoloba ba diaspora nde batika biso te bazala toujours coller na biso pona ko soutenir biso nayebi ke tia dadi pa bela ki ba diaspora batiaki mo loboko na bango ba soutenir ki pe ndenge pesa bongo ba continuer kaka kosunga bana ya dadi atiki bana bazamike bana bazotanga nazobela ba diaspora de partout nyonso ya dadi atiki bana ebele atiki mwasi na ye bokaniselaka ye ata na mwa quelque chose ata bana ekosala bien. Prince Aline toyoki na libanda kuna babi mutazaka koya trop kotala ye papa ntakala na ebite bino bato théâtre baninga na est-ce que bozaki koya souvent ko rendre papa dadi visite boyeka katango akufi bosala kinini ne bandela maladie pe na suka nde to komi kokena suka bona ebite so bosala nini ezalika papa ntakala te na ndo ya otala ya dadi bato babandaki koya neti biso association des femmes artistes basangisa mbongo bakena otala ye comité ekendaki baye kotala ya dadi na ndako ezaka bonte bato nyonso babandaki koleka neti nga nakutani 2 fois dea na malade nasobola ye mpe na ye ozomona biso so tobandaki koleka moni so moto akufi barumeur ekomaka ebelebele mais quoi faire tokotika motu te dadi aza motu te bandeko ne bacomédie basundola ye na malade non toassistaki ye ata na mokie oyo tozalaki nango bacomédie totalaki ya dadi na malade ata na mokie oyo bozalaki nango botalaki ya dadi na maladi lelo oyo tomoni matanga ya Chiko Pululu persona makambo ebimaki ebele ezongaki esalaki le même makambo wana ekose répéter suna matanga ya papa dadi kitambala te makambo nini oyo yokai na matanga Pululu ebimaki toka mambo mbongo ya mama Olive ba comédien na famille ya Pululu baweleli mbongo toyoki bacomédien na famille Pululu batika wela mbongo te bawela mbongo par rapport à quoi mbongo so bapesi sala musala matanga ekundaka mutu oyo etikali bapesi na famille na ye bolanda barumeur te bato internet bokuma na basango moko boye mpona konuire ka bato eza bongo te soki mbongo ebimi na gouvernement bakundaka mowei oyo etikala bapesaka na famille na ye comédien moko te kaka kolia mbongo ya bato ya matanga bapesaka jamais.
banda papa Dadi Kitambala si abele si tomoni président Masumu po toyoki toyebie tomona na banet babia ya kakatanga matanga akomko wela mbongo est-ce que banda papa Dadi azalaki na ndako nande anga ki hôpital asi aye une fois kotala ye wana nde nayebi te parce que toye Dadi ando bela za ndako na mutande koleka na tour na ye nayebi te so papa Masumu pa lekaki na tour na ye wana nayebi te naza informé te po na visite à papa Masumu et pas ndako ya Dadi. Ok, maman Jolie ne sepeli makasi pour na ba diaspora o balobaka trop que à cause ya ozo bambonga maman Olivia olia babiloko na ye yango nde ezobo mabiso trop ezobo mabiso te ezobo mabino mingi okenda bakinga kati wana ezate ta mususu mbonga maman Olivia mteme misusu papa Dadi na kufo poto eto perdre pour lui lukala mingi te pas même 3 mois lelo oyo tapis rouge ke ye Dadi abelaki ya belaki azali na problème ma pancréas eza poison te ya Dadi abelaki makasi batu bamonaki ba image eza poison te eza biloko te ya kinga kati mtebomi ya Dadi eza maladie ya pancréas batu nyonso baza libanda balanda biso bayebi ke opération ya pancréas na mboka lokola Congo est-ce que mutu akosurvivre nango vraiment azalaki na ye azalaki na raison aboyaki na ye abeke nani na ba opérer ngawa te nani na opération awa te parce que opération o yango ne papa Dudu pa kufa na papa Dudu nga fois o tika biso les mêmes maladies o ba opérer ka ipeka les mêmes hôpital ba opérer ya Dadi kana ngalema ba Dudu tika biso les signes nango pe o koma isusu ya Dadi pa yo tika biso vraiment ça lika pas si pour il fallait qu'il ba bimisa elibana c'est triste ezama wa maman Jolie azolela papa Dadi biso nyonso toyebi ke papa Dadi tapis rouge kendai Inde mais lelo tokiti sur le terrain toyoki ke ngaliema dezolekela biso koyoka papa Dadi akufi awa na kin mais biso toyebaki ke ezalaki Inde mawa vraiment makasi mawa ebo mpona lisolo ya Inde maman Jolie toyebi te mpona Inde wana yolobi mingi papa Dadi eske akendaki Inde ezalaki nonka kokosa biso tobomba makambo mama Olivia Maman Jolie siko makambo ya Inde o biso toyokaki mambo ya Inde wana Nzambe akufi na Inde te mama nade akufi anangale maere dege na Inde merci na bino nyonso tuya Dadi akufi awa bino bato bozolanda biso de partout ya Dadi akufi na Inde akufi awa sango ya pasi ya mawa bozala kaka abonné na Dada International TV tozo continuer toza kaka